pambolama bana la croix. Vraiment bino nyonso bana sapa maman ministre bana ya Jésus de la croix, tout est accompli, grands miracles et kouluseni tolamene tolamalibela na libela. Nazane sengo mo nazoyeba te na expliquer yango ndenge nini, nazoyeba te na partage yango na nani, nazoyeba te nani akokota na kati ya motema na nga mpo avivre nange esengo oyo, me ata na nzela ya explication na yango partage nange esengo oyo. Vraiment nazokoba na kati ya retraite na nga ya 30 jours, lelo 17e jour oyo eza penza jour moko oyo nakobosa nango na vie na ngai te, po ezali butu oyo Jésus de la croix, tout est accompli, grand Dieu miracle, aye na corps physique, aye na ndoto te, aye na corps physique, aye corps, âme, esprit, ndenge ozomona nga boye, ndenge ayaki lelo na de 3 heures à 4 heures pour rassurer ngai que disparition d'homme eza et départ eza pour bientôt. Nazoyeba te na ganga na sauter, nazoyeba te na pesa grande merci na ndenge nini, donc na se sentir vraiment en sécurité. Na kitaki na minuit na papa docteur toke tosololi na bato po mutu nyonso azwa moyen ya koconfesse. Naexplike bato confession lekanaki liboso na première équipe na deuxième, naexplike mpenza na vérité nyonso elobamaki ya mabe ya malamu nyonso, naexplike bana nsemi mpo napesa mutu nyonso voix libre ye mpe abimisa ya confession sans que abanga to aregrete aloba. Eza misala ya la magicienne pour abungisa bato nzela ya lobiko. Na sinsi ba 1 heure passée na mati papa tikali kotambusa priya na senga na ekokoba na nga na mabondeli na ngai na marche na ngai ya 30 jours. Donc nakomi na chambre oyo chambre na ngai na mobali na ngai oyo mbeto na ngai ya retraite nazolala kuna papa na le roi nga naza na nga na se. Donc nakomi na chambre na fukami awa pour na prier. Tant na fukami nalobi na grande nazo kokata ko prier te pour so nazo kanisa bolingo o na travailler nango na musala na yo po na bato, nazo kanisa oyo bango ba confesser balobaka bakanisaka po na biso edengali. Mais nalobi na grande nalobi eza pe effet moko normal. Yo moko nzambe na bonzambe monene bikamo na yo ezaye lobi na biso oganga uta na lola oleli olobi lola yoka mabele esembola matoi bana na boti batombokeli ngai. Donc o regreta na Esaïe bana boti batombokeli yo bana ngo baza banani bato bana mondo na Jérusalem actuelle. Tango pe oye na bo Jésus de la croix na yo tout est accompli na fils de l'homme bato pesaki lipa opesi mapa o délivrer o sekwisi o semba miracle ya kokamwa na kati na bango na suka na nyonso batombokeli yo. Mais o mati na croix olobi na bonzambe tata na yo mokonzi yokela bango mawa bayebi bazosala te batombokeli bacrucifie yo. Lelo yo ngai pe servante na yo okitisi nga na se na corps physique olobi na ya kosauve bato na longola bato na puissance ya ténèbre na mema bango na lumière ya bonzambe na longola bato na mondo oyo ekozika kala mingi te na ramene bango na nzela ya disparition d'homme na la ville sainte, la montagne de Sion, la nouvelle Jérusalem. Donc
nasali mission 16 ans yango na papa docteur 16 ans yango toza na chere bato lelo na fin ya mission batombokeli ngai babi bainsanité babétise de n'importe quoi na taisi zambe bo na bibo eza mpe eloko oyo ekoki kosoa motema na nga te mpo yango nde loi ya mosala na nzambe oyo ezosalema na verité mpe na kobanga nzambe mbamona ayoki voi audible elobi na ngai do nzambe arépondre nga alobi ata jérémie alelaki prophète jérémie alelaki alobi nzambe eske bakozongisa malamu emabe na bolamu bato nakenda kobondela mpo oyokela bango mawa kobondela mpo osalela bango metala bazosala baplan moko na kuku bacomplot na kuku contre ngai ke badétruire arbre na fruit na yango même jérémie alelaki de réponse oyo apesi ngai jésus de la croix na voix audible alobi na ngai kobondela su te mata na mbe tolala zwa kimia lala bon déjà ba 2 heures 2 heures moins et 3 heures moins na matina mbetu nafukami napesi merci susu na matina mbetu na retraite oyo nalali natie mutu koto nalali awa to nalali en tout cas nazaki kuta emporter na pongi te mpo na banda kolanda prière ozosalema na se en même temps naosenga sang chaud ekoba na kotumba makila ya la magicienne ekoba na kotumba bamoto na ye oyo apelisa na kati na biso ndenge nzambe arevelaki domari nazalaki allongé nazalaki koprier toujours na lumière ya libondeli agrandi mbala moko namoni na se retrouver na se ndako eza na 3 niveaux na se retrouver na rez-de-chaussée na cave nakomi na rez-de-chaussée do nakiti mpenza escalier mais avant nakita nazomona awa likolo awa kota bachambre awa toza ngai papa docteur na bana na biso na quelque bana ya mission de la croix et puis baoyo nazotenir mpenza ke na disparition d'homme nakotika bango te wana bango mpenza mingi te mais namoni ke naza na bango déjà awa donc bango baza supposé déjà badisparaître na bango awa siko nakiti na se mpo nakende kotala baoyo baza na cave na rez-de-chaussée bango bazali lokola baza supposé oyo bazozela konyangwama donc esalemi na emoniseli lokola kuna na cave na biso na se na grand royaume awa nde esika oyo nzambe areserve yango lokola la mer de verre lokola mer de verre kuna na se nakiti na escalier mpenza kotango nazokita nazomona na makolo na ngai nalati nakomi yango ni fermé mocassin fermé nalati fermé nazalaki boucarré talon moke ya boucarré fermé kotango nazokita nakiti na escalier liboso nakiti na deuxième nakomi na se mpo nakota na cave na rez-de-chaussée bamona milobeli nakoti na mais nalati fermé oyo nakiti nango na se mpo na nini et pourtant ngai makolo oyo banda na 2012 bana la croix babakelanga malade ya makolo na zema ya le roi 3 mois makolo so anga makasi nzambe asabikisanga na malade yango mais so nalati fermé en tout cas esalanga mingai nalataka basapato oyo za polele liboso mais nalati fermé bondie noke na mosika te mpo na olongola kaka makolo ekosuwa ngai mbala moko nakoti tant nakoti natali sikoyo makolo yango namoni ferme yango ekomi eboti glace de eboti mpenza glace na kati erefondire makolo nanga makasi makolo ekomi à l'aise makolo etondi na kati ya ferme yango mais nakomi sikoyo à l'aise awa nyonso etondi na kati ya ferme nakomi sikoyo à l'aise glace mpenza eboti donc ebimi mpenza congélé malili nakomi sikoyo à l'aise phénomène nini nakomi à l'aise mbala boye puis makolo ekomi glace ekomi malili makasi boye bana nzambe na avancé sikoyo nakuti cave kuna na se toza na garage toza mpe na 2 chambres salon cuisine na douche esiko totie balocataire mais naye komona nyonso ekomi polele ekomi vaste chambre wana balocataire ndako wana balocataire ezalaki su te efungwami
ekomi kaka terrain vaste mpenza boye cave mobimba te kaka vaste olele nakuti bamama ya Lacroix batandami batondi na bapapa ya Lacroix bakotondi bango mpe batondi eya nakoti eje ekomaki mwa pokwa selo emoniseli bamisusu basi batandaki banati na bango balali nga mpe na ye misusu bafandi nakuti mpenza oyo bafandaki bafiniki maputa bazotomboka oyo mpe na moni natike na bilongi na bango na mutu na nge ezalaki mama Monique ya Kingabwa mama Ida Moski mama ba Olga mama Thérèse mama mpenza ya kala wana ya Mission de la Croix batelemaki basali mpenza clique na bango moko boye bazoloba mama Monique bi azala matata même en réalité bango bazala matata ko mama Monique azoloba nani wana pensa aparvenir kobimisa bainsanité babétise na kombo ya mama ministre nani bamama nyonso baye bakuti biso na mama ministre tozo respecter mama ministre tolingi ye tozotosa nyonso azo bakuta na nzambe na ye mama aide biso makasi na bapriere tozo vivre lelo biso totelemi boye tozo vivre ti lelo mpo mama ministre aboya tokufa toza dia bakufi ya kala me tozo vivre mpo ya boya tokufa banda nanga moko Monique nauti koleka na liwa na bamama batelemi en tout cas il faut toyeba mama wana oyo babi babétise oyo bakoyeba biso kotonga na ye nakomi mama Monique nini mama kopekisa biso te tokondima te moto asala o mabe to alba na o mabe nga nasimbi ye sikoyo na bi te omoni toza boye tozela départ tokozala importe na bilobaloba bato te il faut que se concentrer na départ nga 30 jours na ngai naye kosenga départ mokili eloba mokili esala eza la magicienne na olanda ye te il faut tokende na kalme bango na bina bango ali botanda banati bolala nazi banati bagouverneur bakemaki na basi na bandi koyebisa bango gouverneur Angèle gouverneur yelanga nati bayelinga banati nga moko na bandi kotanda pasi vide etikalaki wana na suka mpenza ya mur ya garage ya cave natandi banati na italien yango mpenza bien natie badra nazwi bango balalilali bana nzambe na nga tonka nalalisi bamama wana ke mpe na suka bamama Elizeleta bamama wana kala bamama Marimbula mode natandi mpe kote kuna balali na bamama mosusu mpe ya sika bazalaki natandi baki mpe bato ebele kote bapapa do nasali ke mutu nyonso azosika kolala azala lezi sikoyo na bandi koyebisa bango na bi bomoni po tolali mutu moko te abouge mutu moko te amibosana awa tozozela départ kuna likolo eza bato oyo bakodisparaitre bino awa boza bato oyo bokoniangwama parce que na kati na bino bolandi nzambe na nga me bakanda botiki te bilobaloba botiki te biyokayoka botiki te mamaka mike ya mokili botiki te malgré bino bofingi na biso nzambe na bofingi biso te boblaspheme te mais boza na bacomportement oyo ekopesa bino accès te na la ville sainte mpo eya déjà souir alors natie bino awa na ordre ya nzambe na nga mpo boniangwama bango mpe bakipe na bango mpe te bamitandi na bango kaka balali calme bana nzambe mbala moko na mur ya suka ya cave neti boye namoni mpenza Jésus de la Croix abimi na mur abimi de mbala moko apparaître abimi azaki neti awa ngai neti yazaki neti kuna ngai awa ma distance ezalaki na gangi mbala moko motuya na ngai ye ezambe motuya na ngai ye enabika motuya na ngai ye lokola na respect na telemi sikoyo mpo espace ezalaki ka mokie oyo bato balalaki batiaki mpo naleka boye nakenda kutana na ye ezalaki te natemi ka sur place de façon ke napusana natikele nzela aleka abandi koapproche mais ntango aza koapproche vers ngai azotala bato balalaki na se
soki mpenza ye atelemi atali mutu na elongi alobi me maloba ezoyokana te azoloba ye moko na se azoloba mpenza alobi aye atali mama Monique alobi atali mama Ida atali mpenza bato ekipe elaki kote kuna na bamama mosusu mpe namona bango te me bazalaki mpe wana na mpe mama ya sika azotala mpenza bango atali azoloba kontrole mpenza mutu moko du coup na libanda papa moko azalaki aza mpenza na kati ya émission de la côté mais aza na forme on dirait image oka papa wina mafuta akoti mbala moko akoti na telefone na ye na jaquette na chapeau akoti ataki lunette akoti mbala moko aya telemi pembeni nanga alobi na yo kaka mama ministre alobaki aza na nzambe na ndima melelo nzambe na ye mpenza monani polele yango na ye na filme soki mama ministre adisparaître il faut natika na archive oyo mpo nalakisa bato ke makambo ekokisami mama asakola yango deja nga mpe natiki ya filme alegi de la croix aapproché akoyi pembeni nga nazalaki nga sikoyo napusani boye mpo natikela ye nzela aleka awa kiti moko ezalaki wana ya libaya ezalaki mpenza kanape mais ezali na coussin te ezali mpenza ya libaya ka libaya na libaya batie coussin te asali nga sinike nafanda nazwi na fai na kiti wana ye mpe aye afandi nazosenti na kati na ngai sécurité moko incroyable donc nazosentir ke aye kozwa nga tozokende sikoyo nayoki esengo nayoki bien nayoki assurance moko nayebi te na explike yango ndenge nini ale afandi mpe nafandi ye mpe aye afandi afandi ate sikoyo maboko boye atie maboko nde boye na kiti ke tofana kala mpe totie maboko boye nga sikoyo natie boye temaka azoloba na se na pusi sikoyo litoyi mpe anayoka ndenge azoloba ko natie litoyi mpe na monoko na ye mpo nayoka na te nzoto na tolo na ye boye azoloba ayebisi nga ministre elize kwa départ c'est pour bientôt tozokende déjà bozoya déjà na la ville sainte ya su mosika te c'est pour bientôt yango naye koyebisa ya mibale naye koyebisa yo komema na ville na biso biloko ya mokili oyo te lokolo front kuna nga mpe nayebisi ye mokonzi ezala ngai ezala papa docteur ezala bakwa toyekolisami deja koefase biloko nyonso ya mokili oyo na mitu na biso eza kutu te ata immeuble oyo na mutu na biso eza te ata mituka oyo donc eloko moko te oyo eza ya mokili oyo na mutu na biso ezali eza ya biso eza te nde tozaka boye nde toza boye mpo tokende ata yenga soso alobi nazorepete koyebisa oke komeka te kozwa biloko ya mokili oyo omema yango na ville na biso lokola baofrande kuna lokola ofrande kuna komeka te biso na la ville sainte azoloba nanga boye la nouvelle Jérusalem d'en haut nyonso ezali tuti ye biloko nyonso eza toza na besoin eloko moko te ya mokili oyo oyela biso kuna lokola ofrande po nyonso ezali yo kaka yaka yo moko esili siko nga na kati nazoloba ndenge motuya na ngai aye boye naobi mpe motuya na nga ndenge motuya na ngai aye boye nzambe na nga motuya na nga ndenge aye boye nde tozokende sikoyo naza na confiance ke ekla na biso ekomema bakwa na baoyo baza likolo tokende na biso mbala moko komsa oyo batikali bakozala protege na kati awa antikrist akotushe bango te ti bakozela konyangwama na bango donc nazalaki vraiment na esengo nazoyeba ta koexplike yango te atelemi nga mpe natelemi aleki susu ake po avant ayaki ataleka bilongi ya moto bazalaki kote wana aleki nga susu akei na bato bazalaki na suka ya kave abandi kotala elongi ya moko na moko azotelema azwi mpenza temps atelemi observe mutu atali ye alobi nga natikaki kaka mpasi nazalaki wana alobi
akeso atali ba Modestine atali ba mama Marimboula atali ba mama ona nyonso ba Elizabeth atali ba bibi alafu donc nazomona nazotala atali ba papa atali bato nyonso nelongi azoloba me makambo azoloba nazoyoka te asilisi azongi aya komi so place ngai nazalaki nazoka bien moko abaki soso alobi na yesu koyebisa yo ke komeka te départ c'est pour bientôt yo komeka te komema na ville na biso baofran biloko komeka te komema biloko ya monde oyo lokola baofrande na ville na biso na la ville sainte la nouvelle Jérusalem d'en haut tout y est nyonso ezali komema eloko moko te ya monde oyo lokola ofrande kuna oyoki nga bino oyoki mokosi na korespecte na komema eloko moko te ya monde oyo lokola ofrande kuna na komema talobi nga na yebaki départ c'est pour bientôt donc na telemi nazosepela kaka nde nayoki wana azali départ abaluki atali ngai arepete komeka te ministre komema eloko moko ya monde oyo na ville na biso lokola offrande komeka te na ville na biso la ville sainte la nouvelle Jérusalem d'en haut nyonso ezali tout y est komeka komema eloko moko te ya monde oyo kuna lokola offrande nabi mokosi na korespecte na osala yango te na koya na eloko moko te tokoya biso moko abi bozoya kala mingi te asali pa moko tozotala ye boye papa wana mpe banda kofilme ye mpe kaka na telefone bazofilme mpe bazalaki mpenza concentré na kamera na ye mpo azwa baimage nyonso azofilme mbala moko du coup adisparaître de totali mpe akobu alimwe papa wana abi na alimwe na abi alimwe c'est que akei na montant de Sion kozela biso po bible elobi akozela biso na montant de Sion akoya kozwa biso awa te toke mbala moko te ye aza na montant de Sion kozela biso tokolima awa na force miracle na ye to rejoindre na montant de Sion c'est que azoki kozela biso kuna siko nazobima na esengo mpo nayebisa bato na kati emonisa ezalaki awa likolo badisparaît kuna na rez-de-chaussée na cave bato akonyangwama na appartement na chambre haute bato bazalaki wana mpe bato oyo bablaspheme bazalaki na mpona lifelo bao bazalaki nanu wana komilela ezalaki mpenza kwa trois équipes awa badispari kuna konyangwa na se konyangwama na chambre haute bato bablaspheme bango basenga nanu compassion ya grande likolo na bango sikoyo bimi mpo nayebisa bato baza na chambre haute ke en tout cas bofungola motema bosenga mawa na nzambe noki mpo tozokende kala mingi te tokozela bino te awa mpe nayebisi bato bazalaki moi deja bino bosi bolongi deja awa nde bokozala protégé soki atodisparaître nzambe akobloke awa antikristo akomona bino te bafleo ya nzambe ekotouche bino te me botikali mpo bogarde lokuta bogarde bakanda bogarde bilobaloba bogarde makambo esanga ntina nde botikali soki bolongolaki yango betolimwe biso nyonso na bino me bino bokotikala mpona yango me du moins bokozika na lifelo te bokonyangwama eya deja elonga makasi bango mpe bandimi na bango bafandi kozela kaka konyangwama nabimi nakomi na nini siko namoni nasisi cave nakomi na garage kaka kuna na se so nakomi na garage naye komona gouverneur tazi afandi na bana naye siko ntango nazotambola bamama ya lakro mosusu nazobima bazolanda ngai mpo na mema bango bamata likolo mpo na disparaître na bango bazosupporte te bazokoka te kokende koniangwama baa na posa bamona la ville sainte ale ntango nakiti nakomi na garage namoni gouverneur tazi aye mpenza entouré na bana na ye nyonso meme baza na ngola meme bazali awa apart mariette nde azalaki te me bana na ye presque nyonso bazalaki emonisami ke mariette na france atindelaki gouverneur tazi bakoli bavaliza biloko siko bazalaki mpenza ye na bana nde basali cercle bate valize wana na katikati
bazo kotala biloko bazo pona kona kasa bana gouverneur tazi moko ya suka ya mwasi azana elongi mama na ye aza mwindo azaki ba très impoli bazo yebisa ye Mariette abako sa science infirmière ozo boya ndenge nini azo buta azo ganga na osala ngo te na osala vie na ngai na lingi vie na ngai donc azo ba de n'importe quoi ko mama nga na komi wana na mimi na ngona impolitesse boy ngana supporta ka impolitesse na ngona impolitesse boy na kesi ko na kangi mona na bandi ko beta to na beti na landi pe mama yebi na zo beta pe na mama no pas étiquer yo mabe comment ya za mama ko fanda azi andima yo o répondre ka impoliment na kepe na landi ko penta sina bandi ko bamba e ba kombo ndenge afana ki na yo sina bambe komba ti ai mama yeka biloko o tokoteka o tokolata o yokozwa na moni bongo na tiki na yebisi mona lebi na kosola na Mariette na obenga Mariette na koyebisa ye ke bino bandeko na ye lipambo lyo nzambe na nga pesi po na bino ekomi lifelo alors boko risque bolukela ye jugement or yekolo biloko aza impolite azani orgueilleuse azomona biloko yango normal bino bato oyo azotindela ekomisi bino bempoli baorgueille ndenge nini ifo nasola na ye lokwa na ntango tozali mondimi nyonso ayokaka mongongo ya visionnaire na ye to motambusi na ye akoyoka ngai mpe akobana kosala de façon ke biloko atindela bino eleka ekoma nzambe mpo na bino te nzambe atikala nzambe mpo na bino biloko ezala normal na osola na Mariette baza kutukuna te concentre kaka na biloko baya na mama na bango Tazi Angélique concentre na biloko mbala moko mama Lydie ya mama ministre de mama nanga mama Lydie oya boto mama ministre na ngirenge yesu ka bandi koloba alobi mama kolanda bango te ngana yebi bango baza bato alingomba donc atangi komba visionnaire wana ebe église nezaka na ngirenge église munene na ngirenge pasteur ngo pe ayebana moyena tanga kombo na ye na media exact atangi pesa kombo na o baza bandimi ya pasteur inter omoni mama yo ndeko zawana kouta na nzambe na yo oyela biso epe ya libende epelaka moto yango elongisi biso na Satan le diable po tobika lelo mais epa pasteur wana tangi su kombo na ye ye apesi bandimi na ye epe ya plastique na moni pe na maboka bana basi epe ya plastique apesi bandimi na ye epe ya plastique oyo kuta ezobangisa ta Satan le diable te yango nde ezokosa bango et puis okoyeba bandimi ya pasteur ataki su kombo na ye bandimi ya pasteur interne na elateli na bango baza toujours bashipi mikuse kaka boye mabele libanda mikongo libanda mitolu libanda baza kaka boye baplanti bameshe basile ya fo baza kaka nde bano baza boye bango nde tobenga mo bandimi ya pasteur interne azotanga atangi na kombo na ye ya mboka bandimi ya pasteur interne na kombo na ya mboka tangi église ya na ngirenge me kombo na kotanga te na bikasi na ye pasteur yango mpe natangi kombo na ye na ye pasteur yango na bandimi na ye bakomona ndenge antichrist akosala bango na miniti moke epe na bango plastique wana ekotourne contre bango moko bakomona ale na ye biso bobima bokende kozela pasteur na bino na antichrist libana na lifelo bala na babimi me mama na bango atikali na bala na mibali kotalaka biloko na bimi sikoyo na bandi komata na bosani donc j'ai d'accord ya mwenga ya sapato wana abila na mona ki obi sapato zosuwa sapato oyo kolongola yango te avant kende abila na sapato olati kolongola yango te ndenge olati fermé wana kolongola yango te mona te ba glace yango nde zali chaussure ya ko faciliter yo marche na nzela ya disparition d'homme okotama na chaussure oyo pokoma na montant de sur ya déjà chaussure ya départ ya kona tina kiza kolatisa yo avant omona ngai batela yango makolo na place de pied na yo ekonyata sosi mabele ya mokili oyo te yango na latisa chaussure oyo eprotege yo na mabele ya mokili oyo mpe yango nde ekozala souple et facile pour marcher na nzela ya disparition d'homme na chemin du salut. Yebise merci ndesika so bakendeki kotana bosanaki yango na bakisi nga mpe na bimi
après ça pas comme passer wana na bimi na bandi ko mata l'escalier on a zonga na yebisa ba disparaître que to bouger sous la disparition d'homme c'est pour bientôt. Je t'avais aussi lancé na moni na zaki tellement de secondes na zo mata escalier na ngane secondes na zo sepela du coup téléphone à papa et sonné ce qui ne connaissait pas mais que papa kotaki na la muki déjà ton état de 6 heures na la muki na pesi 4 heures na le moins 4h30 na pesi grand merci donc na surtout qui ne sengo na pesi grand merci na tardé na la musi papa docteur n'expliquez pas matin qui va veiller na 3h30 ba c'est ça qui na la musi ba 4h30 wana papa tant comme nous tu comment expliquer yepé a sepeli abika na boye mobala libala bibelobi akoya na butu mais mawana mutoyo akuta yi alali esengo na muto akuta ya zo veiller yi passe peli na bimi na chambre na biso na kina chambre fille pas ministre vite na kuta la kina bande konai na la musi bango donc na bantu ko sepela na bibo sali sumu moko te Jésus de la croix na utu ko zana esikoyo na corps physique donc nazana esikoyo na utu ko mona esikoyo rassurenga que la disparition d'homme c'est pour bientôt. Donc il départ et ça kala mingi te bon mekata ko sali sumu monte to concentrer sur ma casse na prière à départ tozo kende. Bandi ko sepela na yambi bango donc tu qui vraiment ne sengo biso nyonso na zongi ba na nzambe na fuka bi na pesi 40 merci ba 5 heures wana na matisi na betu na ya o na ladi donc ko lala te donc sengo moko zo sala ngake na zo kende na quitter monde ba démon o ya ba mauvais esprit na zo kende na zo ka bien na zo na lali ya na lali mbala moko na moni antichrist na ina kata sali moko boye neti salon na moni ba moko masasi bando beta do ya kana ba masasi pa baba les obeta et masasi beti ba tunyeso ba komi sensibiliser batala baba le rutiwa du coup à koti ko na moni présent antichrist à koti na mwasi na ye aza mwindu mukuse munene ati rouge à lèvres ya rouge makasa ati ba fossile plante na muto etondi alati robe noire robe nkara singa e kati siboye mukongo nyonso doni mukongo polele awa ebumbika mabeli ka boye koto nyonso polele awa nyonso mukloketu polele awa na kata robe ne bati ba pierre moko ya pembe eza awa robe noire kititi na se na sapato noire côté rouge atiti ba biloko na manzaka donc sikoyo Nathalie na ebisi ezayo nde la première dame du temps de la fin alobi ezangai na bia bon oye déjà ye moi ça lobi nanga na mobali na mais to monaki mokonzi na wa ye kozwa OK ite to ye po to ye biki yeso ke déjà na kamwe ke antichrist a surveiller maman ministre départ balobi nanga boye nzamba zo monanga. Donc to mona ki mokonzi na wa ye kozwa yo akiti awa po zwa yo bona biso to yebi ko soki yango to ye po soki OK biso to apparaître yango to ya lobite mokonzi na nga yaki na tuni bango eza bino nde na sena bino remise reprise abi eza biso il faut kende biso to remplacer ya to mona ki mokonzi na yaki to sepela ki makasi ke tana ese sidi siko faut to kita to zwa musala to bana travail OK te ngana habite mo conseil ko yebisa ngaki nazokende kala mingi te bobanga na bino te ngana OK na kala mingi te abiba bina OK ça bise pene to yebwe to kozonga sute OK te babaki na bino que la bête de l'événement est là et elle arrive biso to déjà wana ce ka yo kei to monani elle arrive wana to monani mais to déjà to zaka yo kei ngape na sibango ngape na tikenu ja monte na zakaka mokonzi na ngai apesa coup de gaz ngai na ke na ngai nyaba oyo na ke na bango na bimi na tiki bango na kata salle wana zako nde salle moko exposition na tiki bango wana na bimi na komi libanda na kuti famille moko basi bakangi biloko na bango ba
kangi bakoli na bango bati na piquet moko mais bino koke wapi babina mama ministre biso malamu kutozoka na séjour de mort avant yo quitter monde etike ngai il faut tokufa biso nyonso tozonga na séjour de mort avant yo quitter monde soki yo quitter monde ekozala catastrophe tokozela yango te lokola biso mpe tomibongisami te mpo tokende na nzela moko tolandaki mokili na bisengo na yango na babétise na yango bifo tokite monde tozinda au-delà séjour de mort tokima ta kuna ke totikala tozela apparition ya antichrist yango tokima deja ngabi okesa va ngai mpe naokende kala mingi te en tout cas nazalaki na esengo nazoganga mpe nazokende kala mingi te grande eza lokumu départ yango oyo nazokite ce monde de démon ce monde de ténèbre nazokite yango kala mingi te naye kosotoka 7h soki 40 boye na esengo makasi yango nasepe na partage na yo message oyo na video na audio te na video omona ngai donc namoni Jésus de la Croix lelo 17 juin 2020 de 3h à 4h namoni grandir aye ko rassurer ngai que disparition d'homme eza mpona kala mingi te mona la croix na fani na bandi koétudie komema offrande moko te ya monde oyo na ville na biso la ville sainte na ville na biso nyonso ezali na bandi kotala komema offrande moko te mais bible elobi il faut tokende na bato baoffrande ya compassion bazala conserver en vie mpo baservir na témoignage kuna après sainte esprit bandi koyebisa ngai mokonzi na yo ayi kotalisa yo ke il faut veiller moto abateli souillure abateli abomination komema ye te moto ayamboli arenonce na nyonso mpe atiki ye nde mema ye de komema mutu moko to akonfese mobimba te oza na 3e heure ozomona moto abombi mabe na ye abombi mwa lisumu na ye komema ye te mpo ekokota kuna abomination te ni souillure de langage wana zabela alobaki na yo elakisi bongo otala arepetango 4 fois wana sikoyo sikoyo azobisa ngai mokonzi na yo motuya na yo arepete yango plus de 4 fois ekomeka te komema offrande ya monde oyo kuna mpo ja kuna nyonso ezali bato bazali nyonso ezali donc ebanda koveye kocontrole bato dépouye mpenza bato bien oyo komema bango kuna soki bongo te mokie oyo komema bakoki ebelo batikali deja conserve bango mpona konyangwama bazala ngo na kati ya mer de vie oza na cave nzambe alakisi yo oprotege bango kuna yango naye kopartage na video oyo yo ozozela disparition d'homme yebaki ekokota kuna abomination te ni souillure mokonzi insiste ke namema me baoffrande ya compassion natala bango malamu soki confession na yo ezalaki vrai véritable clair na omema mais soki confession na yo obombaki ndambo bateli ndambo okenda konyangama mokonzi akebisinga mpo ayebi na kati na bato abomination etikali souillure etikali oyo bazalaki na kati ya cave baza baoyo babateli malokuta eza abomination bilobaloba eza abomination biyokayoka eza souillure babateli yango nano mais nazalaki na bango na protege bango na cave ya mibale nayebi ke video oyo mokristu nyonso akotala yango akosepela mpo mwana nzambe nyonso oyo akendaka eglize oyo asambelaka oyo abondelaka oyo ate atangaka bible oyo ateyamaka na mosali na nzambe moko na basali na nzambe oyo akotala video oyo akosepela mpo tokendaka ndako ya nzambe oyo totiaka na motema oyo ya préoccupation na biso ya liboso eza kokite monde Jean 14 ozokita okotanga yango Jean 14 ozokita yesu alobi na biso mitema na bino etungisama te bondimela nzambe bondimela mpe ngai yesu nakei na ndako ya tata na ngai bisika ya plusieurs demeure
nakei kobongisela bino esika soki yango ezalaki te nanga nesa bino eza te lokola ezali yango na bino ke nakei wana ye moko Jésus Christ mpona biso Jésus de la croix azako alobi na Jean 14:1 ozokita alobi na ndako ya tata na ye il y a plusieurs demeures soki ezalaki te akaka yebisa biso ke eloko eza te miko alobi ke il y a plusieurs demeures c'est ke eza alobi akei kobongisela biso esika akozonga mpo ya kozwa biso esika ya kozala biso mpe baoyo aye tozala doki lelo mpo na nga liloba oyo ekokisami déjà Jésus de la croix asa ye kozwa ngai kozwa baprémisse kozwa bafidèle kozwa babebe vierge innocent kozwa baofrande ya compassion bayamboli na sincérité nyonso mpo tokende na montagne de Sion, la sainte montagne, la nouvelle Jérusalem d'en haut esika ya zali biso mpe baoyo aye tozala alobi nakotika bino te nakoya me avant na ye nakotinda bino saint esprit to soki oyali da saint esprit aye déjà awa na zawa naozala kaka coup de gaz nakende mpo asa aye déjà kozwanga mpo nakende donc mwana na nzambe nyonso kosepela video oyo mpo nayebi ke sika ozalaka eloko yo ata osengi libala kobota mosala mituka mapango nyonso na nzambe apesi ngai me eloko ezalaka na kati ya motema mwana na nzambe préoccupation koleka nyonso lobiko sali mpo na bamisusu enlèvement mpo na bamisusu la disparition de mpo na biso la disparition d'homme yango tozela lokola bible elobi malheur ekokita na monde te sans que nzambe a révélé na ba saint prophète na ye yango ekorévélé saint prophète na ye ke kala mingi te malheur ezokita na mokili mais avant malheur ekite fo nanu bayenge ebeni bakite monde de bible elobi ifo nanu élu de Dieu akite monde akende ouais de Dieu akite monde akende bongo apparition ya antichrist oza malheur ekokisama to partager vidéo banda lelo biso tozela départ pendant la ville sainte esengo bakisami biso oyo tozozela baofrande ya compassion suyere ezali abomination ezali ere yango pupola yango benga papa docteur yebisa ye nga su te papa docteur benga papa docteur yebisa ye nabombaki boye nabangaki etikalaki boye ndenge nzambe arevele mama na cave oyo bato babombi ndambo na salle de prière bato babimisi babombi ya makasi na chambre haute bato babombi ya makasi bango bazali mpona lifelo te nga nangi na limo na mama na ngai nakende na la ville sainte yambola bimisa mais na papa docteur soki na ngai na whatsapp na ngai osali voice na yo to komi message na yo na kotanga na koyoka oyo etikala ntuka na koregrete esengo etondi ngai esengo etondi ngai esengo etondi ngai nazoyeba te nasote nazoyeba te naganga soki mpe 30 jours nakobima so libanda te nakolimwa awa nake na ville ya tata na ngai merci grand Dieu se mpe nakobima na 30 jours namoni so libanda mpo na ngai namona libanda te nakofini par kokende na ville sainte nozela un jour ya nzambe asali korassure ngai yo mpe kotikala te antichrist seti fléau ya nzambe l'enfer d'éternité nana kokoka yango nana kobunda na antichrist nana akosala 3 ans et 6 mois sans kafinga yesu nani yaya mwana ndeko temps yango oyo message kaka mpona bana la croix te mpona monde entier mpona motu nyonso oyo aza na foi na jésus christ topartage message oyo mpona sage merci beaucoup grande akanisa merci bayo tokutana nouvelle jérusalem dao nalingi bino mingi merci